Grande notre joie de vous savoir nombreux, nombreuses devant vos postes télévisés. Mesdames et messieurs, quand je parle que la joie est tellement grande et j'évoque encore le possessif nôtre parce que je suis ensemble avec cette équipe technique, ensemble avec eux, nous vous disions bonne année 2022 et la joie est tellement grande de vous savoir nombreux et savoir que vous êtes en train de regarder ces télévisions, la radio et télévision Héritage. Alors nous vous présentons Cantique et Message. Pour ce jour, aujourd'hui, on va retracer vraiment un parcours. On va retracer le parcours d'une vie. On retracera aussi le parcours d'une histoire. Aujourd'hui, vous le savez très bien, cette émission décrypte le contenu de nos artistes. Alors aujourd'hui, une particularité aussi, on va retracer une histoire, on va retracer un parcours d'une vie. L'Éternel Dieu nous a fait grâce de rencontrer une bibliothèque vivante. Alors aujourd'hui, sur ce plateau, nous avions reçu un invité. Il est ici, notre invité d'aujourd'hui. Vous allez le voir, le découvrir, et moi et vous, ensemble, en images. Il va commencer par nous chanter pour le découvrir très bien. On va suivre ça et retrouvons-nous tout juste après. Et ma vie dépend de toi. Ton trône est tout décis de tout trône d'honneur qui existe. Car c'est en toi que réside toute autorité. Ta présence, tout est calmé. Voici, ô Dieu tout-puissant, ton règne éternel. Voici, ô Dieu tout-puissant, ton règne éternel. Ton existence réelle et ma vie dépend de toi. Ton trône est au-dessus de tout trône d'honneur qui existe. Car c'est en toi que réside toute autorité. Ta présence, tout est calmé. Voici, ô Dieu tout-puissant, ton règne éternel. Voici, ô Dieu tout-puissant, ton règne éternel. Parce que tu es là, mon cœur est dans la paix. Parce que tu es là, mon cœur est dans la joie. Parce que tu es là, mon cœur est dans la paix. Parce que tu es là, les choses de ce monde ne peuvent rien sur moi. Parce que tu es là, mon âme est affermie. Parce que tu es là, mon cœur est dans la paix. La, la, la. Parce que tu es là, la, la, la. Mon cœur est dans la joie. Pwete yojali, mote mananga kimia. Pwete yojali, mote mamo sepeli. Pwete yojali, mote mananga kimia. La la la. Pwete yojali, la la la. Mote mamo sepeli. Bando kina Kongo, ata basanga niye.
Yesu yo ya ya e Mote metondi kimya Ete yo zali Mote mananga kimya Ete yo zali Mote mamosi beli Bien sofa buloba Kita bikita Walu buanzambi Busha la kashidi Walu ujimbo Mutima wa nijitaka Walu ujimbo Mutima wa nisaka Because of your presence I'm in joy As you're there My heart is in peace Because of your presence I'm in joy As you're there Sembola loboko na bomoi oyanga pesa yano nalikambo oyanga sokinga na longi zambe na kotatola sokio telemi mongu na kwei sembola sembola loboko na bomoi oyanga pesa yano nalikambo oyanga Tola, suki o telemi, mungu na kwei Papa sembola e loboko, na bomoi oyanga Pesa e yano, nalikambo oyanga Suki kai na longi, zambe na kota tola Suki o telemi, mungu na kwei Sembola loboko Na bomoi oyanga pesa yano nalikambo oyanga sokinga na longi Yesu na kota tola sokio telemi mungu na kwei sembola loboko na bomoi oyanga pesa yano nalikambo oyanga Des retours sur ce plateau de la radio-télévision Héritage, chers messieurs, chères dames, chers enfants, jeunes et consorts, nous vous saluons. Bon dimanche, bon mercredi, ça dépend du jour où vous allez suivre cette émission. Alors, je crois que vous avez découvert ensemble avec moi, il s'agit de qui ? Il s'agit de Papa Moro Djumbo. Voilà, il est ici, je m'en vais comme ça lui dire bonjour. Papa Moro, bonjour. Bonjour. Boni papa. Naza bien. Oza malam. Kolo zo batela. Ya solo. Bikolo leki tellement ebele. Omoni tolobi ki eto ko retracer vraiment parcours d'une ville lelo. Mituna ya bato ebele. Balingi bayeba. Balobi héritage. Bozu papa wana wapi. Ebele bato batuni. Papa wana eskazala kaka na Kinshasa. Papa wana eskazali. Bino héritage boke okundola ye wapi. Nalingi webisa bato. Opesa bango d'abord mbote. Webisa bato oyo zali. Yambotokoba. Merci, merci na pesi bande kona biso balandi nyonso mbote na kombo na Yesu. Ngai papa Moron Sumbu lelo oyo boyebaki mingi na kombo ya frère Moron Sumbu bande ko yangola Irma Mauro Sumbu na pesi bino nyonso mbote na zana Kinshasa, na zana Kinshasa na fandi na komi na Kalamu na quartier Kimbangu nazo evre naza chantre Et puis, naza pasteur, nazo kamba etonga, oyo nzambe asalinga ngolu, moi etonga na bampate, o nazo kamba nzambe asalingolu, c'est ça. Papa Moro, bandi musique quand? Parce que tant po batuba kamo yo lelo, ouye lelo na héritage na plateau na biso, quand est-ce que bandi musique to koma na 2022, sali bamvu la boni? Vraiment, et sali bamvu la ebele. Belé, tu peux compter combien de vous la soeur qui te coûte à la pensa? 30 ans? 4 décennies. Ah bon? Oui. Donc, aux gens qui t'ont au bic en Angola et puis à qui qu'on a à Kinshasa? Bon, Angola, un voyage, mission spéciale. Pourquoi qu'il y a un mot qui m'a beau la sang au malamou? Ouais. Qu'il y a un Angola. Voilà, Nzambe a zwa lokumu papa to yambio une fois de plus na mission na biso.
émission na biso to kotaka na kati ya banzembo to kotaka penza na kati ya nzembo pona ko bimisa message oyo eza na kati ya nzembo moyembi ayembi. Amen. Na kotala nzembo to tikolanda awa sembola loboko. Sembola loboko ya papa Moro Tumbo, frère Moro Tumbo batnyoso ba yebi. Parce que tu es là. Hein? Okay. Parce que tu es là, mon cœur est dans la joie. Okay. En tout cas, nzembo moko kitoko makasi. Donc eza na message nango pe na kati. Alors, nanga yeba na circonstance nini oyemba kinzembo parce que il est là. Bon, nzembo oyo d'abord. Première partie nango ya parce que tu es là, mon cœur est dans la paix. Tozaki na voyage na mboka ya na Kasai. On osa la voyage église ebenga biso église Béré ya apôtre Madimwana, sozola na biso pe na PC Mbote. Yes. Tango tokenda ki na Chikapa na église Béré ya mbaki biso, ezalaka campagne moko évangélisation, tokenda ki na fait chantre aussi pasteur Willingonda. Tout ça, voyage on ensemble. Aza toujours en vie. Hein? Non, Willingonda n'est plus à cette capsule depuis 2003. Ok. Aza son abo moite. Tokenda na yena voyage wana na frère Nangambala Saint-Sembala, pianiste. Tokenda ka voyage wana apôtre Madimwana ya mbaki biso na église Béré. Pe chaque fois sur l'ingate ya abandai koye manze mona pour tokenda ko kuta nzembo na kuna. OK. Ezaki lokola chamo ya chant d'ensemble parce que tu es là mon cœur est dans la paix parce que tu es là mon cœur est dans la joie. Chaque fois sur l'ingate ya abandai otina ngaye manze mona. Mais nzembo onga na tokenda ko kuta ngo kuna. OK. Alors tango to sali asali campagne on esili to tambola kinga na bamboke belé bakamonia bansumbula bakabungu ba diboko kama banji banzimboko ezana ya ba frontière kuna eza ya ba bamboko batimula ba diama wana to tambola kuna tang to zozonga ndia ipsenga soko ke kinchasa soko sala album kozanga ko tchanzimbo ote. Alors biso na intercession tang to zosala intercession inspiration moko yela kangai sembola loboko na bomoi oyanga pesa e ya no na likambo oyanga soki nga na longi nzambe na kotatola soki yo telemi mungu na kweyi tobanda ko yema nkana intercession. Okay. Ya kinze moto zo yema nkana intercession alo tant to sala album ya il est fidèle to zaki na posa to ko sa album zaki ya 8 chansons to ki djena na 7 chansons soko tobanda ko zanga moko. Alors tant que tu es qu'on raisonne tu dis ah nzembo to yemba kana intercession oyo sembola loboko to ko sala ngo pe to ko sala ngo pe nzembo to bimisa ngo puisque tu yaki na projet penda ko bimisa ngo na noté yaki nzembo to yemba na soka na intercession. Alors tombe ah oui nzembo ngo pe za bien pour so sa intercession et même rabatu. Alors na yeko zo pe idenga bia oui tant que tu yaki pe na Chikapa apôtre Madimwana lobaka na ko yemba nzembo ya parce que tu es là mon cœur donc ko bosa na te un jour sur album o sa nzembo na bon dans bon tombe kana ko sala fusion nango tato meko sala fusion nango parce que tu es là mon cœur ezaki mukuse na yeko baksa partie lingala pote yo zali motema nanga kimia pote yo zali motema mosepeli to supe moi chiluba ya ndenge na biso bwaludimo mutima wani ditalala bwaludimo mutima wani sanka teko clôturer na anglais because of your presence I'm in joy as you're there my heart is in peace peto sala ngo nzembo sike to sala e yemba mi na mukili mobimba bana na nzambe tellement balinga ko te intercession baleli moi trop et puis msusu penza mapesa biano msusu beti lelo ba ozelaka nzamba solokumu. Alors na kati ya nzembo wana nenge ka olobike ka bana biteni mibale réellement misatu pour introduction peto sala ki ton existence est réelle voilà. Et ma vie dépend de toi. Na linge bandelona makasi. L'existence de Dieu. Parce que nga pena kanga skopé na kaboli on était ni mibale na koyoka yango na yoki existence ya Nzambe na koyoka ya mibale na témoignage. Ce qui Nzambe a telemi hein bunguna ko kwe ya ce qui a selelinga na kotatola les témoignages. Alors na zolinga na yeba existence ya Nzambe na koyoka nzembo wana. Est-ce que Nzambo to sambela kaza mythe toi za réalité? Parce que tant que yemba déjà que ndo kuta kuna na za sur tant que mosali na Nzambe tant que moyembi tant bazo yemba que tango ya zali motema mobateli kimia. Donc c'est tant que yo kanze mbona bien c'est-à-dire ezelo kwana mo ba doute ne bandeli est-ce que za la rato za la raté ya ona mituni motuna na yebelo ngona ba na Nzambe ba landa biso Nzambe yango to luka ka to sambela kaza la ya solo ou aza fait mo reza na ngo imaginaire.
Omoni nazoye nazoloba. Ton existence est réelle et ma vie dépend voilà. de ton toi. Ton existence est réelle. Eh. Est-ce que vous doutez? Mais, voilà. mais donc nazo doute mais nazo tatolande nazo tatola yango OK ke bojali samina yo eza ya solo pe motema na ngai ezo dépendre na yo vous comprenez ton existence est réelle et ma vie dépend de toi très bien ton trône est au-dessus de tout trône d'honneur qui existe car c'est en toi que réside toute autorité. Voilà. Ta présence, tout est calmé. Très bien. Voici, ô Dieu tout puissant, ton règne éternel. Voilà, vous donc, vous confirmez réellement que Dieu existe, il n'est pas un mythe. Non. Ce n'est pas un récit imaginaire ou un fait imaginaire. Donc, Zalaga. Azali, pe Azali, l'icolo ya ba nyonso oye koki koko zali sama. Oye bi un jour, batou nanga ne mission mo balobi, yolobi ke na présence na ye, nyonso za kimia. Balobi me, na soki pe, mesi akoti na classe a bana, bana pe ba fanda kimia. Soki mokonzi akoti na salle moka conférence, batou ba fanda kimia. Ngabi, oui, batou wana, peut-être bango batomboli mutu na bango na salle de classe na salle babiko mesi na biso mais soki esika o bambwa bazali soki esika o balion bazali professeur a koti est-ce que bako yeba ke o aza mukonja za boya za professeur soka koti place o banyoka bazali bako soa yete o banga yete ba olie mais soki ezali le roi des rois soki ezali Jésus-Christ de Nazareth soka koti ata lion soka monika ka mukonzi na bakonzi boy a koti sa mukila ata mbwa ako yeba ke te o aza mukonzi Vous avez mona. Donc yes. Bokonzinaye est dans la limite. Donc yes. Dieu est réellement Azali Penza. Il existe. Amen. Alors oso banga ke lobi trône ya Nzambe ba remplacer ngona moto mosusu. Parce que ba confirmation na yo ton trône éternel ou vandiwana. Trône na yo est éternel ou me la libela mais le tout mona to ki ndé déjà na ba nouvel ordre mondial et consort il y a des trônes qui viendront mais étant que serviteur de Dieu au banga qui déjà que trône en Nzambe ba longolongo mutu so rovanda parce que tu confirmes que ton trône est éternel mokolo mokote yo kolongwa Nzambe mokolo mokote ba komonte yoku mokolo mokote yoko nuna Nzambe otikali libela na libela Nzambe Donc jamais un jour Nzambe va remonter Yeku. Jamais un jour Nzambe va démissionner. Pour Satan nga komeka, yona ba bwaka ina mabele. OK. Donc jamais atikali libela na trône naye. Amen. Est-ce que les gens ne sont pas trop sensibles pour acclamer le nom de l'Éternel? Alors gloire à Dieu. Parce que le reste est le même hier aujourd'hui et éternellement. Nous poursuivons dans les contenus de ces cantiques. Je suis parti à témoignage. Pwete yozali mote manangai sembola loboko nabomo yoyanga très bien. Pesa e yano nali kambo yoyanga. Ikambo langa skweza soki yolongi nzambe na kota tola. Soki otelemi mouna kwei. Quand est-ce qu'un enfant de Dieu peut-il témoigner? Tango kaka nzambe a sali. Parce que ça, oyembe lobi, tango ya a sali na kotato la. Quand est-ce qu'il faut témoigner tant qu'enfant de Dieu? Avant di sami to yebi le lobe enseignement avant di. Quand il faut témoigner Dieu qui existe là? Il faut témoigner Dieu à tout moment. Puisque oui. La vie que otoza nango bien aimé to sali le côté pour toza na vie oyebi soko lali okotanga soye ozo bati ko zo tanga soye soko la olali wana ba mbongo na biloko na ba koya ba memio ba tie yokuna petango suto ka bosu tuke biloko na ngaba zakia na na zongo oyebi sute et puis ngo lala ki wana makantinue zala ki wapi bon effort ni osali po olamuka et or que za na batu mususu même ko pema oyo e komi problème Yes. Bache na ba sonde ba nini omona bache ba mboto ba misuni ya minene ba makemba wa sukali na balambe na ba supa kitoko banda ba chaki ngwana tamsiku tazo mona ngo tazo kipangote donc tant que tozo vivre oui il faut to komisa nzambe OK tant que tozo vivre senge to komisa nzambe to si sa awa na nzembo comment muto akote témoigner mwana nzambe lolenge nini
parce que ça n'a pas moko yembi ato ça il a terminé ça soit que là tu biso penze mission mobimba mission spéciale au ensemble bazo tinda ba na ya lobi que aller fête de toutes les nations mes disciples alors na comportement ya ba serviteur to pe tonga ya lelo na kati ya témoignage oyembi na kati ya nzembo ndenge nini mwana nzamba ko témoigner et puis lecture nini ko sala na ba témoignage ya lelo ya que papa assemblé lenga ligoro do abimi témoignage ya que ba simbenga ko to sete bimi et c'est un témoignage ça aussi ya ligoro do azawana so ba simbi bo esu tout so ko na pouvoir longo eh c'est un des obimas, bah singango, écoutez qui en une et bimi. Comment témoigner, quand témoigner et où témoigner Dieu? Kota to lanzambe, kota to lanzambe na ba façon ebélé. Balobi to kumisa na ba ofe na ye, na makamna ya minene. Mais bon, au côté, au ce qui bablog zo ma wana na boy kota monde wana. Mais oyeminze momoro mission spéciale parce que elati album no nyonso so oyebite mission spéciale wana parce que na kei ozongi eza wana tilelo atoyembango je sais pas na mvula nini tilelo elata atelati album na elati pe ya ba misusu parce que tozane tinda biso oto ndimela nzambe tozane tinda alors mission spéciale ezasko ezo ko tapé na kati ya parce que tu es là. Parce qu'aujourd'hui, il y a des témoignages, ceux qui ont celle dans la tête, ceux qui ont télémi, mon gouna au kouya, quand on ligoro de kouya, quand on ligoro de bimi, je ne sais pas comment bon, un enfant de Dieu peut témoigner ou témoigner. Biso to kotato la, ni to mission a pesa ipsala binini, bo kende mokili mobimba, bo sakola sango malamu, bo komisa bato ban soubaye koli nangaye. Alors, tango li loba, on a iso kogisama ete bato bazo ndimela nzambe, bato bazo koma bana na nzambe, nde ya wana biso to kotato. Tola. Uzomona. Et comme il y a un moko, Jean-Baptiste a commencé à douter. Atindi ba nae, bokende ko tuna, soki pende za penda Yesu o asengeli ko ya. Soki za penda ye. Tango ba ye batuni Yesu Jean-Baptiste atindi pso to tuna yo soki penda yo nde osengeli ko ya. Ayebisi bango nini? Bokende ko yebisa ye o bino bomoni. Do ba paralytique bazo tambola, ba banda ko yoka te, ba komi ko yoka. Magogo de peso bima. Ba sete pe to zomona. Que Dieu se loue, papa Moro, que Dieu bénisse ce très cher enfant de Dieu. Zambé à Pambolabino, on va suivre ces deuxièmes cantiques. Salelangangolou, il y a papa Moro Tumbu. Et puis après, on va devoir se retrouver ici pour partager le message avec notre papa qui est ici, notre nostalgie, ici présent sur le plateau de la radio-télévision Héritage. Mama mio comiendo, batata mio comiendo. Zambe alinga kimo kiligoyo, apesa kimwana na ye. So kiondi meli esolo, manso kosengo koswa. Tika kole kisa kanta gango, na bisengo ya mokilio yo masumwe. Yesu ayaki pona bato banso, aponi ekolote. Moninga yonzangi kigimia, maladi ekotungi saka yontango nyonswe. Bele laka na kombo na ye Yesu, nde yoko kangolama. Kiligoyo, apesa kimwana na ye. So kiondi meli yenso golo, manso kosengo koswa. Tika kole kisa kanta gango, na makamba ya mokilio yo ye. Yesu aseku apona bato banso, aponi lolengete. Moninga yo zangi kigimia, maladie kotungi saka yon tobo zange.
Bele la kana kombo na ye Yesu Nde yoko kangolama Moninga yonzangi kihimya Mabote ko zanga kayona libala ye Senga kana nzambe na nguya Nde yoko bota mapasa, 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 mama mapasa Mapasa, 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 mapasa Yororo zambe alongisaki Elia Azali ndenge moko e Lobi lelo pelipela Mokonti na bakoti Yororo zambe alongisaki Meshake Azali ndenge moko e Lobi lelo pelipela Mokonti na bakoti Ki Daniele Azali ndenge moko e Lobi lelo pelipela Mokonti na bakonti Yororo zambe alongisaki Dawidi Azali ndenge moko e Lobi lelo pelipela Mokonti na bakonti Zambe na nguya e Mokonti na bakonti Papa na lola e Mokonti na bakonti Na eritage yon zambe Mokonti na bakonti Na lubumbashi yon zambe Mokonti na bakonti Na kinshasa yon zambe Mokonti na bakonti Na pari yon zambe Mokonti na bakonti Na londre yon zambe Mokonti na bakonti Na luanda yon zambe Mokonti na bakonti Na singampure yon zambe Bakonti na stete yon zambe Mokonti na bakonti na Boston yon zambe Mokonti na bakonti ye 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 wa de wa ye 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 wa de wa Bolingo na yo arose momo ye na kolela nanga ipinzole polisi mbeto nanga e na mabena salaki na sengi olimbi sanga e oyo na kangi na se o kangi kuna na lola fungola awa na se fungola pena lola papa bovula ya mapa bolie boli na se fungola na lola zambe wa bolingo vula ya mapa bolie arose momo inanga Vula ya mapambolie Mbuli na sefo mbola na lola Zambe wa kolingo Vula ya mapambolie Aroze bomo inanga J'aime Jésus J'aime mon Dieu J'aime Jésus J'aime mon roi Qui m'a délivré au prix Dès que j'étais même marié Qui a écrasé la terre du serpent Au bar de la croix à Golgotha J'aime Jésus J'aime mon Dieu J'aime Jésus J'aime Écrasé la tête du serpent au bar de la croix à Golgotha. À Golgotha, à Golgotha, Golgotha. À Golgotha, à Golgotha, Golgotha. À Golgotha, à Golgotha, à Golgotha, à Golgotha, à Golgotha, à Golgotha. Semblable à un agneau qu'on amène à la boucherie. Il sera ni pauvre pour que moi je sois enrichi. Tout ceci pour me donner la victoire. Tout ceci pour me donner la santé. Voilà, papa, nous sommes de retour sur ce plateau. On a su rébeller à Batouba. Reconnaître, yo, on attend au. Oyembi parce que na se pende oyembi penda ba sembola lobo kuna ba mission spéciale et la kisi penda identité ya moto afandi na kiti. Alors salela ngangolu je crois ils en a album mususu.
Eza album Tang. Tang, Tango. Na Tango Tozali. Tango. Sali nga Ngolu. Alors, pono ke musika te, toti ka non na titre yango. Ngolu, Ngolu ango eza ranini. Ngolu ango, Ngolu. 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 D'abord, Tang. Ok. Tang, Tang eza Yesu. Yemoko. Yemoko eza Tango. Ok. Puisque, avant ye aya, babande ko tanga Tango, na kozonga sima. Bazo tanga Tango, en reculant, il y a un français. Bazo tanga, 2000 ans avant Jésus-Christ, 1800, 1500 avant. Oui. Tango yemoka ye, Tango, kak, a clac, a bloqué, boum. A bandi. Si ko lo kwa yemoka ye, Tango e bandi ko kende. Ok. Ozo mona, le yemokonde aza Tango. Mm-hmm. Yango moni, nanze mona lobake, esika ye afandi, azo oui. Lokolo na ye amwasi, atia yango na passé. Lokola mobali, atia na fitir, yemoka afandi na présent. Donc, Tango est un yemoko. Puisque ce qui y a Zali, même loi est au Sagaye, même Natir est au Sagaye. Donc, ce qui y a Ye, nous sommes bandits. Alors, ce qui y a Kote Nabo Moinayo, Tango Yangwana, nous sommes bandits. Do yende Tango. Yango Trebaka, Nzamba Yebi, Ngonga Yamutu Namutu. Mais ce qui y a Zali, do yende Tang. Yende Tang. Yende Tang. Bopo Nzamba Ngo Te, titre Nango Tango, selon Sou Sale Langangolo. Bon album ezali tan ouais. Nzembo zali salanga ngolu alors nzembo na salanga ngolu na zolo banini na zolo ba mingi kuna pona bande ona ki Congo voilà. Nzambia mpungu tulendo Nzambi wa kenda ouais, très bien. Nzambi wa nzo lavangia bia bio bien na munza watuvanga beto tu kifuani kiandi watusila mamu matuvwidi mfunu watusila munza nzingulu hambote kasi mfumwa bobe na mutombe wete kutuvuku muna munzila yoya nene nzila yoya nene ye na mbakulu answalu mbakulu answalu ye luzingu lolwa kufi yandi wena nsukulu andi kumbungulu. Combien de voix déjà? Nazolo bani. Très bien. Nazolo banini. Donc nzambe oya sala mokili oya zana bokonzi nyonso asala biso batu na lolenge na ye. Okay. Uzomona? Asala biso na lolenge na ye. Alingela ki biso bolamu. Alinga ki biso zana malamu kasi mokonzi oya zo konza na se ya mokili. Ouais. Ya zo mebiso na nzela ya munene, nzela ya munene oya zana na bozui ya tango mokie. Uzomona? Alors nzoka nde ye suka na ye eza wapi na li fe lo. Uzomona? Oui. Azo ko distraire biso ko mebiso na nzela oya munene, nzela munene oya zana bozui ya tango mokie. Pe bomoi ya tango mokie. Tozui pe to biki bomoi ya tango mokie. Ok. Alors nzamba pungu wana. Est-ce que za nzamba obiso to sambela lelo? Oui. Sûr. Nzambe mpungu eza elobeli ya Bakongo. Ok. Eza elobeli ya Bakongo. Mais est-ce que basi ko benga nzambe obiso to gumba milalelo? Nzambe oyo zo sala. Nzambe mpungu tulendo. Eza nzambe ya mabota te to pe ya babikolo. Parce que ton bazoemba Bakongo babengi yo nzambe mpungu, c'est-à-dire que na kati ya libota to pe ya tribu wana basana nzambe mpungu. Oye kuna na bangala babengi yo babenga kayenani? Mongali. Mongali, Akongo Mongali, Nzakomba, Nzakomba, Vidi Mukulu kuna e pa Baluba. Mais on est asko ba nzambe ya mabota to za na nzambe na biso. Te nzambe kaka moko. Nzambe kaka bakombo wana. Donc po ba binini minoko nyonso esengeli ko tato la kombo na nzambe. Do bat na bat bazo tato la bango na monoko na bango. Na bango. Ezate nzambe pungu pungu wana ezanza. O nzambe pungu ekomi ya pungu musute. O nzambe akongo mongale komite. Kaka nzambe le Dieu suprême, oya suprême, bat nyo sango bazo tala ye bazo benga ye. Bazo pesa ye kombo na monoko na bango. Très bien. Cantique message, c'est le miroir très cher enfant de Dieu parce que nous décortiquons le message contenu dans les cantiques de nos artistes. Alors tant que Bible solo ba papa Moro, Dieu fait grâce à qui il veut. À sala ngolu na oya lingi yo yembi sala ngolu. Passage biblique wana ba na nzambe ba otala biso. Elinga ko loba nini? Mais oui, nzambe, nzambe eza yokana no. Mutu azo botama. Mais nzambe azo loba na ye nini? Na ye baki yo avant yo botama. Là il parle à Jérémie. Ozo mona? Oui. Mais mutu mususu et puis
Eza na mutu msusu nzamba zolo bane nini. Tele makende ko bunda. Vaillant héros. Gédéon. Mais ye moko abiki. Na ngana bunda te. Ozo mona. Donc tango nzamba zo sala biso. Ye moko azo tia deja ngolo. Tango azo tala, azo tala, azo sala. Asali ser violette. Esa ye baki deja. Ozo sala. Eza fruit ya hasard te. Yes. Donc nzambe na, na ngolo na esa alubaki no ser violette. Ako sa elanga boy. Ako journaliste munene. Ako, ako sakola. Naba chena minene. Okay. Tamsu lelo. Eza nga parkour. Lobisu tamsu oko, oko leka so héritage oko kena ba misusu. Donc zo mona. Donc c'est ça ngolo. De temps que tu as tu la demande, tu as posé la demande, tu as dit que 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 tu bongo dit que tu bongo dit que tu as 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 Parce qu'il fait grâce à qui il veut, à ta condom, à côté d'une église dans Borsal et Ngolo, parce que la Bible dit Dieu fait grâce à qui il veut. Tobimi na contexte biblique na ba Gédéon na Jonas na Katel Bumambisi, mais na bana na Nzambe, atako bana oyozo kambana, ebite kombo ya groupe Zanin. Amour divin. Amour divin, bana amour divin. Ayebisio te papa, ngata na otambola mabe, mais Nzambe sala Ngolo na mutu alingi. Lite anini yote, parce que atako bango te batebele pe ba Rolanda yo partout. Atana Ngolo ba Rolanda. Tenga na Golobana yo boy. Ok. Nzambe asala kangolo na oya lingi. Oyebi apotre Paul na Bible. Asala ki na mission ya koboma ba Kristo. Sozo sambe la kombo na Yesu ya ye abomiyo. Est-ce que wana za mosali malamu? Ah mosali ya malamu te. Mais un jour, église bandi ko bondela. Nzambe, nde kwa zo tangisa biso kimia. Oza wapi kuta na ye. Mukomsu Paul azo ke nanzila Damas. Boum, akuta na Yesu. Akwe, boum, Yesu azo luba na ye. Saul, Saul. Ndenge zo nyoko langa yonani mokonzi ngai Yesu Kristo Nazareth o okoka kotambola te likolo banzube osoyoka atindi message pa mosali na yeke yamba Saul azo yakuna mosali na kamwabi eh te yabo makabiso abite se na ganye ye osomona donc soki oza oza ndumba nzamba koza na ngolu oza na, na grâce nzambe azome eza po tika la ndumba te tangu yoko kuta na Yesu kindumba ne kokuya lokola mwasi ya mosamalia na libulu azoto kamai amona kabo jeune homme ya 33 ans bimelie uzomona opesa ngama ya talibo otenyo za moyuda nga mosamalia bisuna minoto yoka na katin abi soko yeba mta osengo mai yondo linga kupesa ngama ai yes kwa mona kyango eh gender eye gender eye tellement kamisana eh gender eye te wan example bien amen oh te pesa nga kasi mai ngona mela tabi wi oh mai ngo ezana ngome ndenge za bo bingla nga na jona yo oh Tenga azana jote, donc na explique ya fongoli cop. Tenga za jote, tamse ko kwampeche. Abi huyo za ya raison puisque ningo na uzaibo na buto za kina bango 5, pe ningo za botiki moko. Osomona. Donc soko ozaki ndumba gloire à Dieu, mais soko kutani pendana Jésus-Christ okubwaka ki ndumba wana. Mwasi wana ayeba ka atika ki numéro mo na ebite soko se basila na kisona basila na kite. Mais fala zong sa tamse po basila na mais oyebi o bozana mwasi atikyo soki na mbete soki na chambre ozozela ye mbala moko yokaka o mutu mwazo sakula kuna bo obi mabo eh mwasi ngo yobanda kozela na cop ye wana koma osakula na ye ozoka then donc ndengenza basala ka ngolunde yangwana awusala ngolute ke utika noka ndumba utika noka ndumba sote eh soko kuta na ye makambo fo shintuluka eh shintuluka amen makambo fo changer mais oui on va terminer avec ces cantiques makambo fo bongwana est-ce que ça tant nous on va changer ndengwana est-ce que tu dois persister dans le mal et c'est le oumela na katia mabe parce que ngolu nzambe zakak parce que nous sommes dans le temps de la grâce voilà tout ça na tango ya ngolu Zambasel nga ngolo alongo nga na mabe mais est-ce que nako oumela tope nako zonga na mabe parce que tout ça na tango ya grâce mais non Saul azonga ki na mabe te OK moi son pas ndumba déjà identité na échanger ki bon comme ko sakola mais ako tsoko donc au moni balobi il faut tous la couleur moko oui tio moko ya mai ko bimsa ba langi ba mai ya différente yo moko zo bimsa mai ya sukali yo moko zo bimsa mai ya bololo wane komi confusion ce qui Jésus-Christ a le dit, je suis la vie, le chemin et la vérité. D'abord, ce qui au sali compte, on a dit, boum, la vie change. Ok. Ozomona, tu ne seras pas le même. Oui. Yango moni, tango Nicodème a eu na Yesu. Ah, na yoko zote ya, bokonza lulola. Amoni yango danger, puisque yaza ki déjà docteur de la loi. Mais yoko zote ya, bokonza mengas kondo, elok na ko sala,
pona kota na bokonja lola yesu abina ye osengeli ko botama botama mi bale abi oh me ekozande nini nga mutu na ko mukolo boye me docteur yesu akamwa bi oyo docteur de lo mobimba oyebino makambote uzomona donc il y a une différence okoko peut-être aux connaissances ya parole oui bible ko zoba ke la connaissance ti l'écriture ti tam si ozano na écriture ozano na connaissance mais le chemin la vie la vérité yango osengeli ko ko soko koti déjà na chemin ozu déjà vérité d'abord la vie change ozomona yes apôtre zoba o ezaki bénéfice pona nga na komi ko mona ngo pamba na bois qui de la boue ozomona alors quelqu'un oyo Christ essaie à laver na makila na ye il faut mona bambo magambona lokola potopoto c'est difficile pour zonga lokona okomi ngulu OK. Très bien, très cher enfant de Dieu, vous êtes en train de nous regarder. Merci. Alors, tant de surprises pour cette année 2022 sur la radio-télévision Héritage, particulièrement sur cette émission Cantique et Message. Attendez-vous à cela. Alors, il faut rencontrer un chemin sur ton chemin, un chemin homme, parce qu'il dit que je suis le chemin, la vérité et la vie. Et tant que chemin, il est un homme, il faut rencontrer les chemins pour avoir la vie et rester dans la vérité pour que les choses changent dans notre vie. On va suivre ces cantiques en troisième position, Nayambi, de notre papa Morosumbu, et on va se retrouver après. Kolompe mobiki sinango Natiki nzela molili Nami pesi na yawe Bomo tonanga ya kala elongwe Bomo to ya Kristo ye Kuma mamo santu yozalie Kolombe mobiki sinango Okangolinga ina mabe Nakumisi yonkolo Mokote ako kanina yoe mo santu yo Kolokotika ngaite Lokola yo azalite Libanda na yo bomo ezalite Kozanga yo yawe na kotika la eloko pamba Elongo na yo de makambo minene kosala mana bomo inangai Kotali kambo nangai Kangaite Nazali moko ya banana yo Nabunga kinzela nabu kakimi beko Moini akosa kinga Nakoka kiteko zala bene na yo masumu Mazipa kinga Nabika sena ngolu na yo Osombi nga yigi na makila Tondi sanga ina nguya Ya moli momo santu Yo go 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 Tondi sanga ina molimo
na kweya lisusute. Limoko ya banana yo na bunda kinzela na bu kakimi beko moyini akosa kinga na koka kiteko zala pene pene na yo masumbu mazipa kinga na bika Nangolu na yo osambinga yigi na makila o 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 Toni sanga ina nguya ya moli momo santu yo go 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 o o o o Toni sanga ina moli mo na kwe ya lisu sute Yahweh, Ibana na yobo moizalite, Ngai moko na koko pate, na seya mai, na zali, na kobianga yo, likolo yangomba, yo zali, yo kamongongo, ya mwana na yo. Nabunga kinzela nabu kakimi beko moyini akosa kinga na sosoli lelo bo moye zaliyo natiki Yesu memanga o ndela livelo ezali molili o tikangaite Nazali yoka mongongo ya mwana na yo Nabunga kinzela nabu kakimi beko Moyini akosa kinga Na sosoli lelo bo moye zaliyo Memanga Molili, koti kangaite. Nous sommes de retour sur ce plateau de la radio-télévision Héritage. On vient de suivre ces beaux cantiques Nayambi de notre frère Moro Tsumbu, de notre papa Moro Tsumbu. Papa Moro Tsumbu, Nayambi. Wana Bayambi, c'est qui Yesu? Le colon Kolope Mobikisi. Merci beaucoup. Jésus-Christ a envoyé un message à Bandinini. Répentez-vous car le royaume des cieux est proche. Jean-Baptiste, répentez-vous car le royaume des cieux est proche. Porte temps baye, répentez-vous car le royaume des cieux est proche. Alors nanzembo oyo nazo ko réconforter batu oyo bape bauti ko yamba Yesu. Uzomona? Po mutu msusu tango yambi Yesu. Na vi na yo mona ba culpabilité ko zala mutu msusu zo tala ngam na sala boye, ngam na sala boye. Me nazo ko réconforter yo tango yo yambi Yesu yebake makambu na yo oya kala esanini elongwe. Donc okomi ekelamu ya sika.
yango wana nazo ko réconforter peza nanga musoza lokola prière nazo sunga ndeko o peta soyez azo asenga kolo koti kanga ite moni kolo koti kanga ite nazali mwana na yo uzomona na sosoli ke nazaki na mabe mais tondi sanga na ngwa moli musantu na pengwa lisusute nazonga lisususi mate nazonga lisususi mate eza quel type de musique to ya bandi mbu eza na kati ya adoration parce que eza moi ndenge moko te na ba style mususu donc eza style musical nini zo yemba pe type ya musique ko za eza nzembu ya adoration ya supplication ya intercession et puis genre nini ya musique e betamina na yambi wana bon na yambi wana eza côté mse za prière oui côté msupe tozo ko adorer puisque tant tozo lobake mon côté akokani na yo tozo lobake déjà o nzamba zali tozo ko adorer mais aussi une partie de la prière il y a réconfort oui. À tous ceux qui l'ont reçu il leur a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu deux points elingolo banine parce que oyambi yesu masia au comme moi en ensemble facilement tant que dans la campagne pour une habiter bloc on soit les sous na ba covid et les sous té mon pasteur renommé aïe msa les salami na la linga ma kololo kola mon konti pe mo big ici ba tout sous même niveau na côté le moi abimi ayambi kololo kwa mon kolo pe mon konti pe mo big ici est-ce que c'est automatiquement qu'il devient un enfant de Dieu en ce moment là ou est-ce que ngakata moi suivi parce que campagne ici là yambi si kolo le ban kolo kolo yesu kolo yesu na yambi na yambi et si li prière ici li to panzani le sambo culte ok est-ce que etikali bongo ou c'est un processus pour que au comment moi na nzambe même les écritures nous le confirment à tous ceux qui l'ont reçu il leur a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu alors on a fait un mission na yazoloba aller partout les donc faites de toutes les nations mes disciples après à l'obinene enseignez leur ok vous baptisez bango donc cause la mon Christ c'est une vie où il s'engli kotongama très bien oui dans les enseignements tu dois avoir la connaissance il faut pas fongola yo ba vérité ba secret puisque ezana makamso mona mutu azoye baté talani ti Nicodème un docteur de la loi oui. Mais azaki tanga yo ki Yesu a se sentir que na zone mo boza flou ayé ko luka or tangu to ye to ndimi Yesu to na yambilo kwa mo continue bix na ngai na ni na ye mais siko il faut na kota mon eza vie il faut na changer vie donc siko vie wana il faut na ye ko la yango na ba enseignement ko kende le église ko zo baptême de raison makamso za lokwa o sala ba ve pour que o se séparer oui. Na vie o zaki nango o sala lokwa ba ve o bandi ko na ba enseignement o zo mona o zo baptême ya saint esprit makambo beleza na kati po na nini po o za na équilibré puisque le diable a yebike ton corps était son temple abane ko sala ngo o ya lingi mais le lo ba ye ba botoli yango mais aza toujours prêt pour azonga kaka nanda kuna yo wana akoza tangu nyoso ko banda ko landa ka yo ko landa ko landa yo puisque ayebi ninga azuila ki yo ayebi lo kwa lona pe kat na yo ayebi faiblesse na yo au banda tangu nyoso ko ya ko présenter yo faiblesse na po soki moyen akwa ko zwa yo yango moni Yesu azolo bake soki moli mabebi mina nzoto wa mutu eza kane sengote eke ko telengana metango zo telengana ezo regreter ka nda kuna ngo yango etiki sikoyo soki occasion soki moyen ko zala akolinga asangisa sept autres esprits plus puissant que yé pour bazonga na nzoto wana alors soki bazui occasion ko zonga babike sikoyo makambo ya mutu wana ekoza sikoyo koleka ndenge azalaki soki azaki na likamwa mabe ya banda ko sala akubanda ko sala ngo sikoyo koleka ndenge banda ko sala ngo liboso alors yango no moni eza vie nous devons être encadrés nous devons être encadrés. Yango moni photo sana ba papa molimo bato o bazo sunga biso bazo talisa biso ke no te ko sala boete ko zong sa boete non tika eloko yo tala boye c'est très important pour nani poto bate la bon moi na biso ya ya bo Christo est-ce que ko tala penza caméra o yebisa ba papa mo Christo wana o parce que awe za responsabilité na bango eza la plupart pe batika rabana na nzambe ka bongo na bulu ye ka yambisi bango kolo bongo akeyi ce qui cadre za te za campagne tout ça mais o na mission spéciale o yemba parce que na bakio lata biso parce que to komo ke na suka o tala bango o yebisa bango na responsabilité na bango qu'est-ce qu'il devrait faire donc bango yambisa bana na nzambe kolo lokwa mokonzi pe mobikisi merci beaucoup caméra yango na zo yebisa na biso bakambi tangu to keto sali campagne bato bayambaka Yesu to ko sundula bango karate il faut to encadrer bango zo ba adresse na bango landela bango te ya bango lelo na ba église mingi ba fermisme za kasute baba na ba fermisme ba yeba monena nzambe bazwa
malakisi ya baptême bazwa baptême bazwa libatisi ya molimo santu pote bakota na mozindo na katna na mosala nzambe puisque eza motuya te kozwa mutu moko na katna bonzambe pe lobi to zangaye eza na batu msu ba gagner ye lobi lobi ba azange tam susu manque encadrement manque suivi manque anine alors biso ba papa molimo misu na biso efeza la likola ba mpate puisque Yesu tango zo bisa Pierre sur toi Pierre je bâtirai mon église mais abane ko suku sokolo banaye pe mes brebis bate la bananga waneza Yesu azo repetango Pierre pe mes brebis donc azo lo bango lokola papa moko azo tikela mwana eloko moko bwa yepsi donc yo o likambo yo koko bebi sangote azo rappeler pe mes brebis donc azo ta est-ce que Pierre yo linganga ngai mbala mi wa Pierre yo linganga mba misatu oh lokola Pierre ebaki Jésus sabi mokonzi o yebi ke na linganga po amona ngo déjà komi danger po yebi ke mutoso ko mo tuno makambo e komi lokola danger mais na soko eso banene paix mes brebis. Donc attention, attention. Puisque yango ya tikela kilola po aya awa alanda am. Donc azom donc paix mes brebis. Bate la bananga yango ezangambo mingi po na biso ba ba kambi ba pasteur banani ozo négliger na yo am. Ozo étalier. Ozo lokali ngi ko ya étalier eza danger ni puisque notre maître le Seigneur Jésus-Christ il a quitté le ciel po na ko ya ko luka am awa. Donc eza na biso bosenga monene to landaka ba am. Puisque talaka ya lobike tant qu'a to gagner moko na lo la fête tant qu'a to gagner moko masumu na biso ebele e sa nini ezo limbisama donc yom te osala musala nzambe ozo pambola ma ozo fonga na kwambile po nini yozo kota batu na lola eza eloka motuya o nzambe de musala liboso atin la biso yangwana yangwana to negligent ngote biso ba papa molimo Zamba pambola bino. Na ba mama molimo pe bazalaka ba bon attendeur. Salut. Voilà, to komo kende vraiment ko suki sa papa moro sumbu. Est-ce que so confirmer que nzamba za le lobby, lobby kuna ndenge moro libela otika la kaka ye mutu mswa kozala te tro ne kozala fermi a kozala nzamba. Mais oui. Ezande ngona. Puisque atato kena ba science nini? Science moko te ko ye bisa bisonde mukile banda. OK. Or que ye abanda te. Donc ye abanda te. Ndenga zalaka ndenga zali lelo ndenga pa kotika libena libela voilà. Puisque nasuka nyonso ekozonga kaka epai na ye yende kotika la seko il a ni commencement ni fin. Ni fin voilà papa nous sommes vraiment à la fin tout comme nasuka ya émission na biso quantique message ba nzambe balandio bazotala yo information ko bisa bango ezani ni lelo ba moni morosumbu a réapparaître na radio télévision héritage même ba mituni penza na zongeli sou parce que na bandai na ngoto zuye wapi à communiquer aux enfants de Dieu au Bazolandayo concernant le groupe. Merci Mingi. Yali bosona koloba, au moins émission émission à Bonzambe de yango. Donc émission oyo s'appelle nga Mingi, Sœur Violette, Nzambe a pambola yo. Amen. Puisque totongi moto te, totongi do ngala linga ka boye. Totongi o makambu ya ba boye te, to keep na tout droit donc vraiment benga kanga tamba na bana bana kako ya pona sibili bina na mission oyo na ndimo osakanate vraiment nzambe a pambola yo a pambola pe initiateur a mission soki concepteur azali soki nani ndimo so bolo bana pamboli bino ba ba cameraman pe heritage tv mobimba pe mukolo na ngubo o nzamba pesa ye likabo ya biloko pote a vision oyo nzambe a pambola ye vraiment na sibili na emission mingi ngai na zali frère Moron Sumbu Nazali, Nazana Kinshasa, Batu Bazana Posa Nangapona Gozwanga, numéro Nangezali 089 70 87 852. Nabandeli 089 70 87 852. Soko Bengi, Ogozwanga Moko, Ogozwa Secrétaire Teme, Ngamoko, Pesa, numéro Nangaya WhatsApp, Tamso Linkolunga na WhatsApp, Ezape numéro Nangaya WhatsApp. Donc, Nazali, Naosali la Nzambe. Groupe Ezali, ceux qui bo singe Ezali na église, les camions sont en ango, vraiment tokoya kobeta, nzambe azo pesa pesa na bomo ipe maizana nu, tozo yembelaye, do nazali na groupe Mobimba, na ebite, na ko pesa bande ko na ngambote, ba onse balandi biso mbote bana amour divin, mona tanga ba kombo ezate, na pesa mino mbote, mama ya bana ani yemba mbote, bande ko nyonso to fana bona kimbangu ingénieur Miss Nene Sombote, vraiment, nazo kwa kofunga mate po boleke bele. Tika nzambe,
Apambola bino nyoso, Laman Tsumbu. Laman Tsumbu, Zambé, Apambola bino. Nous sommes à la fin, très chers enfants de Dieu, très chers téléspectateurs. Attendez-vous à des surprises dans cette émission. Cantique, message, pas mal de choses, de bonnes choses. Alors pour cette année 2022, alors nous bénissons l'équipe technique avec eux. Nous créons cette émission Cantique et message parce que c'est un art. On va devoir se retrouver prochainement avec un autre invité et ou une autre invitée. Alors, ciao. Watu vanga beto tukifuani kiandi Watu sila mamo matu vidifunu Watu sila munza nzingulu ambote Tansi mfumu abobe na mutombe Weti kutufuku muna munzila yoya nene Zila yoya nene ye namba kulu answalu Bakulu answalu ye luzingulu lwa kufi Yandi wena nzukulu andi kumbungulu Bomengwa mokili ezali ya nzambe Wolo palata nyoso pe mabele Bwanga mbanga misolo ezali ya nzambe Mokolo mokote papa kota weze Kasi mokolo mokote nzamba kota ligablo Bombongo ya nzambe pona bana na ye Bomengo ya papa pona bana na ye Salamu sala nangolu yoko suwa Moninga ntinga mana yesu mpoyo suwa Salamu sala nangolu yoko suwa Salamu sala na motoki yoko suwa Moninga ntinga mana yesu mpoyo suwa Kaina tinga mina yesu mpona suwa Les simples promesses à la kaki bisoto se pela nango Awa ose Sala langa ikolu na yo yo Ipambo linanga na sifa ya papa Naligi na zuwa Uye uti na yo Nakabungi sapete kolika na yo yo Nakabungi sapete kolime